qui voulait cette TV, boza bien, bambote na bino. Na otie la bino estre o boza la patient, to landa analyse na biso tina suka. Et za la ba miniti mingi teme to landa ona bukebi. Tan o tozo lo ba ke, artiste fali pou pa mema ki batu. Po na koya, po na ko za la témoigne a evenima na ye. Tan o tozo ka mwa ke batu ba o zonga kuna. Ba okota na bango na ba makambo moko eza or sije o emema ki bango nde ezo sala mwa pasi. Na oti la bino esre ya liboso ya yorobo swag. Na ti ya mi bali ya petit fali. Na ti ya mi satu ya muta di bomo olite ya kanda. Apre to se ilangwa na liz. Na ebi pourquoi na ti li bino to landa ti na suko balandia ki voice te ti. Esko fo moutinano abanda wolo baki. Il a été moqué. Il a été source d'information. Voilà. Donc, il a été dit que il a faux, archi faux. Au moment où il a tenté de vendre dans le plateau, il a été solo et petit fali. Il a été sujet à Bongo. Pardonne-moi. Allez-y. Il a été dit que petit fali est moi. Il a été dans le bal lingala après dans le bal français parce que au moins tant au tangi ba kombo ya ba mukobe ba ba dadju ba ba toala to tangi ba kombo ça va yo ka ngote pour ça mon te c'est moi ma soni te so que bi ko yo ka ngote et so bi ko ba yo ka ngote et ozala mabe pour na yo pe pour na nga et pour ani parce que dadju atika lo kabila jamais petit fali na poto ah bon oui même si ma moi si j'ai mukobe atika la jamais au kabila petit fali na pote. Moni, dans ce qui est bangon, on sera battu à la cabine jamais petit fali na pote. N'a raconte bien sûr tout le monde en a dit bango. Ça veut dire qu'ils associent moins que communauté congolais. Pourquoi? Parce que naturellement, on a congolais, on a diaspora, tout le monde là, tout le monde a ébi, on a mis sur la cabine petit fali 200 euros. 200 euros. Je vais passer au bout de au moins, je vais passer ici à Ebaina Yorobo. Déjà, je vais passer à Massa Yorobo. À Zamasta Naï. Je vais passer au bout de la Congo, à l'église Naï. Mais la poto, toi, Yoroba Bengi, à Bengi Nanga, tout Fandi, tout Soloni. Mais, toi, je vais passer ça à Yé, à Pessimo et Loka, si moi, en Europe. Je suis un peu plus de temps.
Je me demande ce que mon tapis d'examen, mon tapis soit 150, mon cagilica, tu as mon copie. Pour 150, je fais ce qu'on a monté dans mon cagilica. Tu vois la mentalité de la soie congolais. Banda pour nous, son babane, copain, qui s'abango. Et ça n'est qu'à pour nous que nous connaissons foufou. Ah, et ça n'est qu'à pour nous que nous connaissons foufou. Il y a mon azomi tout la question. Bah ouangila, il soit dit ça, ce qui va ouari, ce qui va ouangila. Bokabakato, bokabakate. Et puis le robot sur le livre, foufou, à mon bané, on y a un Monsunyeze ya malonga te je ngana zomi tuna hey yo robo na ash na yo oza tata mukolo oza pe mutwali kumu responsable lokola yo okene mission poya ko répondre ba kalikili na yo ya ba mbongo oya ba matolo na petit fali est-ce que zo mona te ke obimi idio oya suka oyo boyoki so totali bien na kati ya tolongola oyo Moutou neza bien te toti a petit fali e yorobo. Nani a fingi si ba wario? Nani a fingi si ba fanatik ou ba linga ka artiste fali poupa? Bo ba fanatik e ba wario ou ba linga nani artiste fali poupa nde ba linga ka pe petit fali. Bo petit fali azota mwana non y artiste y a grand artiste na mboka na biso. So ki lelo ba ma finge ezo finga mba boki ba wario ba kabakate, ba wario ba yambaki bato ba uli ya kaka fufu pe ba u filme bango, nani muto a fingi si. Toke na premier estre na tila ki bino ya yorobo swagi. Petit fali ba lobi swa diza $14,000 e bungi na plasi oyo batia ki ba loja ki bango. Muto pre mutu ebimi na munoko petit falite lobami sa preve pon emission na yorobo salaki a bazana precision te ke soki nani alobi lobami yorobo ye ayoki ba miomiration afandi na plateau abandi ko loba nyoso alobaki wana o nyoso oyo ba fingi na ngoba wario boyoki na estre ya mwa audio na tieli bino a ezaka ke yo mutali bomo abakisi ya yeke ba ke yoroba lobi ke ba ipa ba wario ba bandeki uli aka fufu na supu wana abakisi me yoroba lobi ki ba bandoli aka biloko ordinaire congolais yani ngakita muso balambira ka bango ba biloko ya bango kuna pe ba lobi ke bando za la filmer après ko mona nyoso filmer nyoso ba bandeki ko sala wana na suka na ngwe loko moko ba bandeki ko pesa bango ezate donc ye ndenge boyoki kaka na nini wana na israel audio donc azolinga la kisa po soki lelo denigrer falio lobi ke mutu moko te na ayambaki fali a pesiye e loko ya malunga donc o denigre ma moko ba wario po ba wario nde nani petit fali ana ba fanite petit fali ko zala peza na ba fano ya ye moko petit fali zala ba fano ba linga karti se fali poupa nde ba wario pe ba linga ka mwana na bango petit fali. Est-ce que zala ki très important pour nous avoir beaucoup cette osa ka analyse ngapi no tal opinion na bino. Pour eleka ki deje mission petit fali a yepe a répliquer. Lelo e komi pe ba komi ko finga ba wario. Est-ce zala ki important tant ba tuna ki ye likambo ke soki ozwa ki pe ni $14,000 ou bi ozwa ki te. Est-ce que zala ki important ke yorobo bando ta ko cité ba kombo ya batu ke oyo pesa ki 150 oyo kuta pesa ki 40 rotala kaka na ko diminuer neti grand prophète neti nani Francis Tatou. Et ça quand même respecté. Et ça qui a obligé. Et c'est Batouna qui est que Yébisa Bissot Bato Bakabela qui petit fali na poto. Ou bien Batouna qui est que $14,000. Et Bunga qui ou bien Bunga qui te. Ozoa qui ou bien Ozoa qui te. N'a qu'à Katara Moukouse que petit fali Azara qui na $14,000. Petit fali ba mongo ba kabela ki ekune koka ki pe $14,000 ete. Siko kota akomba ba Naza, ba Dachu, ba Francis Tatou, na ba motala mbongo ba pesa ki. Eske za vraiment respect na bato ba pesa ki mbongo wana. Tolo ba nangu lelo na mukila lelo. Mebi teta msusu na poto bato makanisa kake neti bato mba za na poto kuna ba loko taka mbongo. Doke nzete bo taka mbongo. Tolo ba pe 40 euro. Et ça peut mbongo ebele 150 euros et ça mbongo ebele euro le ki dollar non et ça likolo a dollar ti donc ce yo ti ça moto pe si 150 euros na osai na dollar na bise comment net ba 150 dollars quelque et ça mbongo mais et ça eloko moko soko yebi ke mutu po kabelo yebi ko kabeleza ka volonté so mutu bimisi asali sacrifice ko kotsa maboko na pochi na kabelo même 0.5 yeba ke azana nu alakisi na bolingo et c'est ça qui importa atanga batu wana nyoso ba moto ya mbongo ba pesa ki na ebite na tike libi no question de petit fali ako une fois azaku tutala na no debuende a Paris français na munoko yebite mais très sage
aye pona nini tango babenga ki petit fali po ya batunie likabono bomuni ke alingai kota ko tarder na ngote alingai ki kota nina ba 6e mususu abandolobela ineka ba histoire ya arena ya artiste fali po alingai kutu ko umena na kati te aloba ika ke yorobotika ko bebi sa reputation ya batu a soki ezaki ata ya solo ke dachu bien na za ou bien nani francis tatou ba pesa ki ba monter mbongo na ba 40 euros ba 50 euros ba 100 euros petit fali pe alingai ki aloba ngume tango mwana mukelo kwa petit fali yango lobi non est-ce que moto atie bango na grandeur bango c'est moto neti ya koko pesa 200 euros moto na koko donc ya boya zipi mabeo ezala ki soki solo soki lokuta to ebite po to ebite entre bango mi balena na oloba solo mais loko na sepe na maturité ya petit fali a matire amoni yango eza biété au monde yango ke batu wana ba pesa ki bango quelque soit ke bazo minimiser yango eza mbongo muke au monde yango ke akoka ki ko lokuta ngote batu na basaki sacrifice ya kokaba yango mwana boyi na eko répondre boni de Bouende ya Paris azo répondre quand même bien za matière que yorobo swag ya lobi ke yekuta vivre kanga na banoka lisa déjà ki akoma poto kala zoka nde poto ni aliboso artiste fali pou pa amemaye to boite mais ba propos na yo na trop orgueil de ko lakisa ke fali nani ba fali artiste fali pou pa boya ki bobima mais bino bozaika obligé bo bonzima ba boke ko lia po ba filmer bino pe place yango bozaki ko lia sa ba pesa bino mbongo po petit fali azaki ne lokwa malonga na poche te carte te abandaki donc bozaki na chouate eza dinte makambo bino boyaki tango ba memaki bino na feti soki bozoya bo bandolo banano d'histoire ya arena ya trois arena evenement zaki kune bele ozo obligé ka te répondre na ba réponse nyoso ya journaliste na zongeli pe moto aliboma o atuka moto aliboma tika mako aneza makao na biso bino bolo ba pe makamu na bino bino bozaka matoi na bino makamu na biso kako nengo yoki anabo bandiko sa ngo e wane talibinote na yaki muke kaka pona loba na biso ki lolo tozo finga mape komi tro e komika histoire sije daere kutu bakie kunda akbabeta katolo na entourage artiste bakaba kate tolobe ya kabino bawariona bakaba kate komi lelo injir pona biso moko kozanga metrique zose kozanga kukanga munoko e mususu pe ba question mususu ozo obligé te batiaka mutu singana kingo te po oloba kaka nyoso yao ba français ba lobaka toute vérité n'est pas bon à dire en tout cas balandi ya ki voice cette TV ona ninga ki na partager na bino wana je vous aime beaucoup ngana yaka juste ka kosala analyse eza na ninga na tike na bino ba point de vue na bino po na yeba ke balandi ya ki voice cette TV baza ba tomale ya mayele pe baza ba analyste bino boko botala kati na maona na oloba lokuta na oloba fo nani lelo afingi si ba wario na communauté kati na bangomi bale na ba propos ya nani ya petit fali na nina émission na pe eza na ngo le kaki bosi bolanda ki ngo tina suka botala ki propos na mutu na mutu. En tout cas, ils ont passé na mawa. Je vous aime beaucoup. Bisous.